500 000 milliards, des millions, des milliards, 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 des Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir à tout le monde. Bienvenue sur votre nouvelle chaîne YouTube Africa Bolingo officiel CL de Silov. Namoko, donc bonjour, bonsoir, bonsoir Nabino, à tous les abonnés. Naba ami nanga ba nyoso bazou landangai en ce moment. Donc naeli uno lelo toza lundi le 10. Je crois, ouais, on est le 10 aujourd'hui, lundi le 10 février. Nairimou moi basango et utakoleka sur internet il y a pas si longtemps, de bonabiso Gloria, Gloria Olangi bino so boyebi asa chroniqueuse il y a YouTube. Asa agna zemi akela autogiti kobota prématuré il paraît. Mona naye akufaki. Donc ça m'a wapé pas et ça pas si pé ma mutin moi na yo ya liboso donc ça ka pas si pour na ko perdre et donc ya mona ki sa ki moi buzz quoi na internet partout dans le monde mais et loko na moni yo eza somo pour eza pas si ka makamba rando o ya basi o ya ba mama o yo non makamba rando bazuti kango te muta kufeli mu akufeli mu na bino ka ko finga karakoloba bomela ngoti na ba champagne bande konangai est-ce que ça makambu ya normal na 2020 otulingi makamba boye esile na na communauté na biso pona nini bozo sepela bozo finga bozo loba pendant que muninga azana passi eza passi moka mukite eza passi ya liwa passi ya mwana bino so boza basi bino so boza bana ba mama na beli bino pardon na komo na Yesu Kristu makambo il faut tika ngo vraiment pardon ata kutu glory olanga ngo afinga aloba achola aza moma pasi boyo kela kama wate penza kibo moto na bino ke wapi kibo moto na bino e ke wapi popo chola bo finga mutu boye et puis bo tanda ngo sur internet bozo ata ba exemple na bato msusu bazali ba chroniqueuse ya bien bazali Cynthia Kapasha azali Cynthia Kapasha ba finge ba finge ba finge ba cholai est ce que mona yesu afinga ka est ce que mona yesu alobaka asala ka bulo na ye makambisi nango mais o ya bino boza suna ba boza na nyoso na mikoki nyoso za nango mais kaka ko finga ya mona bande ko nangai dikambo na lobaki na lobela nango yango te mais lelo na esainga pas si minga kumona ba makamu ezo leka sur internet nde ba bazo finga Gloria Olangi pendant que azana moment ya passi donc ete ya bato ebele donc botala bino moko bo juge bino moko na ba image nga na kotala soki pe makambo yo ya rando ya bana basi ya ba mama na 2020 toki nango wapi po eza soni Karim Mokonzi eza soni Chantal Bola eza soni makambu ya misoje euto sila ka kalatawa ale ozongo lesu ko finga mope ya mukiete ya ebele eh bande kona ngai eh bande kona nga basi boke ban makambo yo nzamba ko tuna bino un jour nzamba ko juger bino un jour bon bande kona nga ngati bino botala bolanda po bino mope sanga explication sur makambango toke nango ndenge nini ale on y va. Tomona ka kimek internet afanda ki na ndaku tia bota ki mwana eso ko moni suli bata suli nta suli papa so ke loko ni na kuna tao yo ko tanga ba ko ma bana mtu pa pa matram no kona nga nga onda bota depuis kala et puis so mi zo semi na ko zo semi nga tanda semi na nga ko za la defite nga e fonde na bala mariage jere sa no ka na fête banda lundi til lundi une semaine ba do ya ba fête boya ka ka boya ka ka bo lemba te bien bo lemba. Yo Gloria yo moko ozui zemi na yo oye na ngona television te otandele biso zemi okomi de ko ya defi nde za boye 2020 foko bota yo moko ndoki yo moko body service ki ndoki te ndoki yo moko o lie manga oye na television nya zemi na nga yo moko makole vimbi yo moko
Oyesu ni yewana direct eh ma carrière de oyé baté internet yo bato atala ka biso bando ki fe bazali ba magicien pe bazali batu ya nzambe pe bazali batu ya satana bazali tamu yo mozo ko expose mo otel ki danger wana te ya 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 na nga ay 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 nga eh eh nga batiki yo tozo kende wapi. Où allons-nous? Bisala sala. Au fin, il rend ce que mes mio était à bino. Ma sala rend au tenga, n'a pas de vérité. Si vous te le dites, tel au fin à la fingue. Internet est un bon. Vous comprenez? Pas de tout le temps, nous avons bien la gloire, bon, ni tout le roté. Azara muti ya muti mama be nyoso amona ka jutu ndaka na ne na bokisa na Karina sepela te Il y a ça dans une zone où on a mis ça après. Mais tu restes là, on a 17e.
Des milliards, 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 des milli